Matondo na bino banso baye bozali kolanda ngai na mokolo mwa lelo na bisika nyonso bino bozwami, bana Kongo, babena Kongo, ba resistant nyonso, ba combattant, ba militant, ba patriote, bisika nyonso bino bozwami na mikili nyonso epai bozali, babundeli ya mboka, mbote, losako, amjambo pe yenge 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 na bino banso. Ya solo mpenza, badiaspora, bino bozali vraiment matondo mingi na bino ete ntango nyonso oyo bobundi bitumba oyo plus de 20 ans, banda papa Ngbanda alasa makambo oyo, bacombattant, bacongolais botelema, bapatriote botelema. Matondo mingi na bino bana Congo, lokola mpe botelemi sikoyo, bozali kolanda kobunda bitumba oyo. Matondo na bino badéputé botelemi. Tozali kozela bino bamilitaire congolais. Bamilitaire congolais, il faut botelema. Matondo na bino baso baye bokolanda ngai na ngonga oyo. Nabosani ya ngai kulutu te, soda ya mpiko, mobali ya solosolo, mbuta na ngai Mavinga, oyo osungaka ngai na nyonso, na spiritualité mpe na mosuni, na kokembisa ngai, na kotelemisa ngai, na kolakisa ngai nzela. Nabosani oyo ya ngai ya Mavinga te, mpe bamakesa nyonso, makesa ti, makesa ti, makesa ti, tia tia tia, ingeta. Ya solo mpenza, oyo ezali mama na bino Wandiwa, mamu wa mushinu mukwabu, mama Kongo wa bakulu. Ya solo, tokolobela lelo nyonso na nyonso, nyonso likolo ya nyonso. Bana Kongo, liboso ete biso tozali bana bakulu, bana bakoko, tobengaka esprit na bango liboso mpo tobanda mandaka na biso. Moto na yambo, ngai na kosenga yo loyembo ya bakoko oyo etelemisaka biso na molimo. Malobo mboka yo, matondo. Ondira koko fumwa ndungu, fumwa ndungu kulumuka uiza dumuka muvita yai sala sana ye makesa maku fumwa ndungu nukulumuka uiza dumuka muvita yai sala sana ye makesa maku ya elunga mutila koko. Mutila koko ofumwa ndungunu, fumwa ndungunu kulumuka kwiza dumuka muvita yai sala sana ye makesa maku fumwa ndungunu kulumuka kwiza dumuka muvita yai sala sana ye makesa maku ya ya nelongo mudira koko fumwa ndungunu kulumuka. Dieu d'accomplissement, telema, telema, telema na bana na yo. Fumwa ndungunu kulumuka, fumwa ndungunu kulumuka wiza dumuka muvita yai sala sana ye makesa maku. Matondo moto na yambo, fumwa ndungunu, Dieu d'accomplissement, yo nde tozali kosenga na yo. Bakulu bamwela Kongo, bakulu banunga bino bisimbi biso biabe biansieto, bino tozali kolela, toza kosenga na bino butu na moi, bosalisa biso na bitumba oyo wapi baoccupant na ntango ya bino bayaki, na ntango ya bakoko na biso bayaki kokota, bautiliser bana Kongo entre bango na bango, basali bastratégie. Mpo na nini biso tokomi kobunda ti tokati roi Vitakanga mutu na complicité ya baportugais, na complicité ya baétranger? Yango oyo kaka likambo tozali kosala. L'histoire se répète, l'histoire se répète. Matondo mingi na bino bandeko. Tobengi fumu wa ndungunu, Dieu d'accomplissement. Ya solo mpenza, ntango toza koloba, bozali kocomprendre te. Ntango tozali koloba, tozali kocomprendre te. Mpo ya liboso na manaka na biso ezali mpo ye naza kolobela tout d'abord bamilitaire congolais. Militaire congolais, likambo ya liboso na biso yango wana. Bamilitaire congolais, toyebi ete pays ezali na occupation, pays ezali na occupation. Bokoki komilalisa gbanga bata te. Bolali, bolali lokola basi bapesi bino. Tala bagrade. Soda mozalaka lokola soda, soda motelemaka bo soldat. Kasongo awuti wapi? Batala, basisi koboma bandeko na bino, babomi bagolowa, babomi bambuza mabe, babomi général Mokonzi. Bagénéraux boni bango babomi na kati ya Congo? Bacolonel, bamajor basisi koboma. Mais oyo ya biso kaka bakufaka. Bagénéral, bagénéraux rwandais bakufaka te. Bandeko, botala bino moko. Tout d'abord, soki boza kocomprendre, toganga mbala boni? Et puis nazali koganga, togangi na diaspora, nazoganga ntina moelle épinière mpo boyoka ngai. Basoldat, boza mibali oyo, boza basi. Kasongo aye wana, komi général. Kanyama ye abundi, abundi, abundi. Kanyama, tolobaki no mabele oyo, bato oyo ozobundisa bakolo mabele. Kanyama, tonyati ye. Kasongo, okonyatama lokola nyoka. Ata bakimisi bino wapi, eza mabele oyo tozoyemba, tokanisa. Si tu ne connais pas l'histoire du Congo, soki oyebi histoire ya Congo te, Kasongo, Congo, bakolo Congo eza Bakongo. Kolanda baimbécile ya Batuti oyo bazalaki: "Oh, j'ai demandé un Angolais qui m'a dit: mais toi là, tu ressembles." Atuni nga: "Tu ressembles à un Rwandais." Et moi, je lui ai dit que tu ressembles à un Angolais. Tutsi, si tu connais pas, c'est le pays des Bangolais. Yango wana mboka Congo ezali, Congo ezali ya Bakongo. Tout d'abord, mabele oyo ofandi wana, oza kosala baréunion na yo na kati ya mama Congo. Soki oyebi histoire te, kende bateya yo histoire bien. Eza histoire na bino ya Banyamurenge te, soki ya Batuchi kuna te. Oyo eza histoire ya Congo. Alors Kasongo, ozali kodenda wana, oza kodenda, ozali koboma minduki na yo, baarsenal na yo militaire, ozotia yango na kati ya Kisasa. Oyo Mwanda Semi, ozwi arsenal militaire, otie, batindi yo na Patience. Oka bakombo ya saleté. Patience, général, un général qui s'appelle Patience, un général qui s'appelle Patience, eza lokola général français, un général français ozobenga ye Mutombo. Bozoka ata soni te. Un général belge ozobenga ye Makiadi, un général anglais ozobenga ye Musamba, Muselekete. Boyoka mpe soni, Bacongolais. Boyoka mpe soni, bagénéraux oyo boye na Congo, bokamati colonisation, bozozongisa ngo parce que tu t'appelles, ozali général Patience Antoine Mado, tout ça là. Mais mutu, donc mosala ya soda ezali eloko oyo misisa ya mboka, oyo bato bakokanga mboka, oyo bato bakodiriger mboka. Chilombo, toloba no na monoko nini? Bokamati moto lelo, lobi abandi papa, akomi général. Bokamati moto lelo, lobi mpe akomi major. Mpo na nini? Nyonso mpo na occupation ya Congo. Congo totiki bana nyoka. Bayebisaki biso bana nyoka, eh? Tokanisa oh, nye aza nyoka te. Tala, akomi kovimba. Bavimbi na mboka na biso, bavimbi. Tala ndenge bavimbi, bafandeli biso partout, bafandi bisika nyonso. Ndenge bazowela Minembwe, lobi ekokoma baweli Mbujimai. Naza Tutsi Moluba, ngai nazali Tutsi. Baza capable, ce sont des bamenteurs moko, bakosa na tembe. Ezali religion na bango, ezali lolenge na bango, ezali bomoto na bango, ezali spiritualité na bango, parce que Tutsi bakosi, bakosi. Bato oyo bazali moitié moitié, ezalaka mwa mpasi mingi soki ozali Bantu te, parce que ngai Bahutu, Tutsi, Hutu, Hutu rwandais, okotala ye na mutu na ezosala ke Batutsi okabe tufi. Alors bagénéraux botondi wa basoda na biso ye, Bacongolais, bana Baluba, bana Bangala, aliba boyaki lolendo kata Mobutu ayalaki. Bobi boza baguerrier, baguerrier ya wapi? Bakotiseli bino Barwandais, bazokosa bango. Banande bazali wana, batondi na Équateur. Togangi, togangi, bozoyoka te. Likolo ya mbongo, ntango bakozwa mbongo, okende yango wapi? Ntango babotola bino mboka, bokende yango wapi? Bana mai, bino Bakongo. Bafandeli bino wana na Bakongo, kindoki na bino kaka kolia bana nkasi. Bolia kasi bango wana ti. Bino Baluba bondimi te, bolingaki kozwa responsabilité. Moi je prends, nazozwa président, nazwi présidence mpo na bino Baluba. Baloba biso Baluba tozwa bokonzi te. Tshilombo, ozwi présidence mpo na Baluba, osisi koboma bandeko no Baluba, osisi koboma bango. Bato nyonso bayaki pembeni no, nani aoboma? Na abomi bango. Tshilombo, nani abomi bato wana nyonso? Tshilombo, osisi bato na mwasi na yo ya Rwandaise aza pembeni. Soki n'importe quel poto na Congo afingaki lobi Nyakeroki azali Rwandaise, lelo asengi ye bolimbisi, eza lokuta, mensonge, ezali mbebu. Soki oza Rwandaise, okoboya identité na yo te. Barwandais batondi na armée wana. Congolais ezali capable ya koidentifier bango liboso liloba na bango. Nano omoni Kanambe ti afandi, baolakisa ye, abosana kaka re Congolais, abosani re Congolais. Moi je suis Congolais. Ere na bango ezali vaccin. Eza lokola ozwi Moluba lelo awuti Mbujimai to awuti Kananga, tia ye na Kisasa, ata aza kokosa, adi otimbela kaka mokoka ere moko di oza kotimbela kaka. Loba ndenge Moluba, loba 11, okoka ye 11. Mponi vaccin wana eyali Kanambe, ozali capable ya koidentifier Barwandais baza na armée. Bandeko, opération ya butu ezali te. Bana Congo, basoda ya Congo, tala ndenge bazosaka na bino. Bapete wana baza kopesa bino ya pamba, nzoka baka na bino mibali te. E basoda na biso, e botala ntango Mobutu. Nayebi ete bozolanda, mpo mboka elandaka ekipe ya mokonzi, mpo Mobutu azalaki soki likambo. Nayebi ye, bandeko na nga bakende kobima na Seta, basoda ya Seta batelemi, bakei Tchad, bapande na Kivu. Okosakana na Congolais te. Lelo oyo bapatience, oyoka nkombo Patience, nkombo ya salité. Un général qui s'appelle Patience, ezali soni na nation, mpe bamindele basekaka bino makasi. Bapatience oyo toza na bango, baAntoine, baBrigitte, baMonika, Alphonsine, bokamati eloko ya colonisation, bolingi libération mpo na nini? Alors basoda na biso, botelema, botelema, botika nzela te. Nayebi ete bolali kuse ya mwana mpuku. Toyembaka mwana mpuku kotele kotele na lidusu. Boni kidiba boye ko? Soki kaka bobandi kopanza, soki omoni Nyarungabo afingi bino na Kisasa, moto na motia na Nyarungabo. Matondo, matondo. Bomoni ntango aza kolakisa bino mosapisa, amoni ke toya na force te. Bozwaki Mzee Kabila, yaki azwi James Kabarebe, chef d'état major na kati ya Kinshasa, alobi: "Moi je suis un roi, je suis Congolais, je suis Congolais." Mais lelo oyo bandeko basoda ba ye James Kabarebe aza wapi? O azonga Rwanda paisiblement. Oyo soki ozozela mondele to Américain to Français to nani epai ye azolia, akoya kolibérer bino Congo waya. Le 4 janvier 1959, moto te aliberaka bino Congo. Bino moko, biso moko na baforce ya bakoko na biso. Bongo tolongwe na étape ya basoda, tokomi na étape ya Bakongo. Bakongo, bato bakoki koyeba force ya occupation makasi ezali bino Bakongo. Biso Bakongo tokoki koyeba histoire na biso ya Vita Kanga. Toyembi, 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 toyembi. Oh, Nzenza akangi yo na boloko ti lelo oyo. Ele Bakongo oyo bazoteka Bakongo, ce sont de Bakongo. Oyo bazoteka Bakongo eza Bakongo ya babolole ya mibali. Bazobosana, balingami na Barwandais, bakolia bino lokola bana mike. Kanambe azwi port na biso, ça veut dire bapanzi tout. Port ya Matadi eza lisusu te, ekomi port privé. Akomi roi na kati ya Congo. Tshilombo akoloba eloko nini? Bandeko na ngai Bakongo, bozoteka mboka. Boyembi mpe awa, bokoyemba lisusu Kongo edibia Bakongo. Nzenza waziza oyevuasikisadio beno bakulu beto kumainda ho Kongo dieto tulombele. Boyembako lisusu mpo boyembi yango, me bozoteka Kongo kaka malgre oyembi nzembo, me ozoteka Kongo, ozokende na koteka Kongo. Oyembi nzembo, bakulu basala nini? Bakulu bakoglorifie yo to bakulu bakosilika? Mpo bozosenga na bakulu, baza koya, tosengi na bango, baza koya, bazoya. Biso moko bisengo ya mokili eleki biso, bisengo totambola na bajeep eleki biso. Jeep natamboli nango awa, mai eza liboso, mai eza liboso ya lopango, nzela malamu te, me esengo natia loboko na jeep, bamona nga. Bandeko, tozala na mito esalaka. Toza na affaire na bato oyo bazali mwa bazobazoba. Soki oza devant moto azali zobazoba, akomema na kizoba. Yo kasi azomema na eloko ya malamu, akomema na kizoba. Lobi sikoyo tobandi soki koyemba, tobandi bitumba. Bitumba yango ekoteli biso na ndako déjà, babeti biso défi ya Nyarungabo. Bakongo, Kisasa mabele eza ya bino Bakongo. Fumu Kimbangu abundaki mpo na Kongo, asangaki Kongo, alingaki Kongo lukongolo, akangaki Kivu, Katanga, Équateur, Zaire, Bandundu, akangi biso nyonso, atamboli na Afrike kobénir biso. Me biso tozoteka Bakongo, tozoteka Kongo. 30 oyo Fumu Kimbangu asali na boloko elobeli biso eloko te, mpo na bisengo na biso, mpo na bisengo na biso. Nsima ngo toloba o basali biso mabe. Bana Kongo, défi oyo ya Nyarungabo, bozwa yango au sérieux. Batondisi Barwandais partout na kati ya Congo, bakati ya Congo batondisi Barwandais. Plan oyo bango bazosala, bazokende malembe malembe. Minembwe bakomi e Lubumbashi e bakomi Zoe Kabila. Soki Zoe Kabila bakamati, batie gouverneur, ese bozocomprendre te, bozocomprendre te. Bana Congo, yango balalisi bino na pongi ya nini? Bakulu bamoyela Congo, salisa bana na yo. Badéputés, lokola boboyaki mokolo wana, bowangani na bawaki mitema mabe na bawaki mitema malamu. Lelo oyo boyeba ete bazobundisa bino na baesprit moko ya mabe, bakisi. So okɔtaki loge, loge elingi bakoko na bitumbana, eza na bakoko na biso. Omoni na Limete baye kokata banzete nyonso ndenge bayebisaki bakokata nzete wana, parce que spiritualité na biso eza nature. Baye kokata nzete, me baesprit na biso ezoya, ezokutana baesprit oyo baza kobwakela bino ntango nyonso. Bitumba ezali, bitumba ezali, bitumba eza kobetama. Me botika kokende na baloge wana, botika kokende na baloge wana, botika kokende na baloge wana. Bobundela mabele, botelema na ntongo na ta ntongo, bobeleli bakoko, bobeleli Fumu Kimbangu, Mukuna, pasteur Mukuna, Mukuna Rubero mpe aza pasteur lokola yo, me ayebi ete spiritualité oyo bino bozosala eza ya lokuta. Yango moni eloko nalingaki Kagame abi biloko na bino ya bosala yango na Congo, awa na mboka na ngai te. Ye moko Rubero ayebisi Kagame, abi tozo kokosa bango na ndenge ya bonzambe wana. Congolais mpo ozwa ekosa ye na bonzambe wana, comme ça okoma pasteur, ozwa bango bien. Me bana bilembo bazwaka bango na ndenge wana te. Alors Mukuna, telema te. Bandeko na yo, mabele ezali ya bakoko, mabele ezali ya bakoko. Tika kodistraire bato na baisrael kuna. Israel n'a rien à faire avec biso. Biso ozolela Israel azobunda na minduki, yo ozolela Nzambe ya Israel akosalisa oyo. Osalisa na nini? Asalisa bango na Palestine kuna, oyo kaka kosalisa biso, akoyaka kosalisa biso. Bana Kongo, botelemi. Prophète Ngefa, façon na yo ya kotelema eza esengo mingi, ekolakisa ete un révolutionnaire. Même ozali prophète, me ozotelema mpo na mboka na yo. Bokotanga Bibilia, na Bible wana balobaki na bino nini? Baroi babundaka te? Na Bible na bino bozotanga wana, babisi bino histoire te, baroi babundaka. Il faut défendre mboka na yo. Mobutu, zwa Mobutu lokola roi, azali kose déplacer ye moko, akei. Mpo na nini bato balingi Mobutu? Mpo nini bato baleli Mobutu? Ntango ya Mobutu, bandeko, okoki kobeta mwana Mobutu te. Oka obeti mwana Mobutu na Swisse, agangi: "Zongisani bana oyo totindaka na Poto, zongisani bango na mabele ya bakoko. Awa na Zaire biso moko tokomeka ye." Osakani na Kivu, atindi yo kokosaka na Congolais. Ntango biso tozalaki, Mobutu azalaki Congolais, ayaki lokola Américain. Américain so obomi ye, obomi moko na bango, bakotinda arsenal baya koluka bango. Mais lelo oyo baboma Congolais wapi? Baboma yo, eza ta na ntina. Barwandais baoze ti kosala réunion na bango na kati ya Congo, abi nous sommes des Tutsi congolais. Vous forcez, bozo se forcer bokoma Bacongolais mpo na nini, hein? Bozo se forcer bokoma Bacongolais mpo na nini? Tokoyeba bino so boza Bacongolais. Balongolaka bapantalon na bino wana, totala bino na balongola bapantalon, bolakisa banzoto na bino, totala. Bozali na eloko na bino na biloko na bino ya Barwandais, eza modèle wana. Biso mpe toza ya biso ya Bacongolais, eza modèle wana. Bozo se forcer yango. Basi na bino balela Bacongolais. So azwi Congolais moba e abi papa nani abota yo? So otali, Bacongolaise balingaka mpenza Barwandais te, balingaka bango te. Bozo se forcer bokóma Bacongolais. Tokobanda kocirconciser bino na kimokolo, mpo lokola olingi okóma Congolais, faut tocirconciser yo, hein? Mibali na biso baye kotelema, basakana na bino na mabele ya bakoko na bino. Mbongo nini bango baza nango? Mbongo bazwi epa na bino. Rubert aza kozwa conspiration internationale, bazwi baforce ya libanda, balingi basakana na biso. Oyebi, bandeko, nzembo moko, bango baza na force ya moyibi. Biso basali course ya tortue na léopard. Tortue loko azali na makanisi mabe, azwi baléopard. Tortue to koba, azwi bakoba ebele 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 ebele, mpo aza malin. Atie bango nzela nzela nzela, aza malingi. Atie bango kuna, bakei nyonso, bakei bango na léopard mpo baokima mbangu. Soki léopard abengi tortue: "Oza wapi?" "O oh, nazali awa." "Tortue, oza wapi?" Oh, vitesse yonga léopard na okende nango. Tortue azaka partout, mais koyeba na ye te, tortue akosaki, atiaki bandeko na ye, mpo akoki kozala mbangu te na vitesse. Balongwa neti balongwa Bandole ti Masina, tortue akóma mbala moko. Lokola lokuta ya bakombo na ye nani oyo, Ruberwa, pasteur Ruberwa, moto na Nzambe, un homme de Dieu, azokosa, azoze kokosa Bacongolais, mpe afandi na kati ya mabele na bino, azodenda na kati ya Kinshasa. Bozali wapi ko mibali? Tofinga bino na monoko nini? Badéputés na soki epai bino bozali, bokoki komonaka bato wana te. Barwandais wana bakozalaka te na bazobo bakendeki Kinga kati, babolole wana bokomonaka bango te, bakozala na milieu na bino te. Soki oza étranger, ozwa nationalité ya mboka wana, bayebi yo. Toyebi na Europe baétranger ebele bakɔta na politike, mais bayebi ete azali Iranien, mais aza na politike na biso, azosala mpo na mabele na biso ya Babelge. Toyebi ete azali Congolais, azosala epai na biso na politike na biso ya Bafrançais, azosalela biso Bafrançais. Eza teke non, azali Français, aza Iranien, azosala na France mpo na intérêt ya Bairanien, non. Alors epai na biso soki wayawaya, zamba kaka te, zamba kaka. Oyo nyonso aye akoti, oyo nyonso aye akoti, abundi. Ngai azoloba na bino bapoliticien, basoda na biso, bofungola miso, bofungola miso, botelema, botelema, mpo ete bitumba esi ebandi. Moko mosusu bokolambuka, basi nde basolaka na Kinyarwanda, boyebaka te, eh? Basolaka na Kinyarwanda, bino boyebaka te. Babengani bengani, eza kwa Kamerhe na Kanambe, baza bapire, basolaka na Kinyarwanda. Eloko bazoyela bokonzi sikoyo, Kamerhe aza libre, non? Kamerhe aza libre, mais Ne Muanda Nsemi aza ya résidence surveillée, basoda liboso, Ne Muanda Nsemi na kati, akoki koyoze koloba te, mais Kamerhe aza libre. Bana Congo, ti bakobanda kokanga Congolais moko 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 nde bondima. Soki botelemi, bosali révolution te. Bagénéraux bino ezokanisa na osala, bajournaliste en tout cas bozoétonner ngai. Bainvestigation na bino bozosala, bolingi ata koyeba te. Oh, général Kasongo azangi même essence, mais bokosi na bapompe na nini, na baka nyonso militaire baza na tanki ya essence, bazwaka kuna. Akozanga essence te? Azosaka na biloko ya bana mike, mayele mike ya solo mpenza. Mpo na kosukisa, bozobenga na Ruberwa, Ruberwa akende ebongo Nyakeru. Sikoyo Nyakeru, ndeko ya Ruberwa, makambo nyonso ezosalema. Esalema na butu, ezala na moi, Nyakero akende oyebisaka bandeko na ye. Mwasi ya Chilombo, Nyakero, mwasi ya Chilombo aza Rwandaise, no? Bango nyonso bato ya Kivu. Oyo biso bana ya Kivu. Lelo oyo Minembwe ezokende, mwasi ya Chilombo atelemaka, oyo mwasi ya président, alobake non, mboka na biso ekoki kokende te. Bokoki kozwa osi. Oyoki alobi ese? Boyoki alobi? Ye mwana Kivu, mwana Kivu Munyaronda. Ah, bofungola miso, eh? Botika bakidiba na bino wana kwa. So totelemi, tozela bayebisa biso mpo totelema. Nani akoyebisa biso? So tozeli baleader politique, tosali erreur, mpo bakotelema te. Balobaki tobunda biso moko, ifo tobunda biso moko, totelema. Révolution ebandi, esalimi le 4 juin 1959. Batindaki moto te, leader moko te politique atindaki moto. Ezala Abako atindaki moto te. Révolution ebandaki ndenge wana, malgré babandaki koluka bato oyo baleader ya Bako, mais atindaki motu te ke bimisa bitumba. Alors bino ozozela sikoyo leader politique ayebisa bino mpo tobunda, mais tokosila na biso, biso nyonso, mpo leader politique moko ta kolobela biso. Matondo mingi. Moto na yambo oyo ngai nazalaki nango, nayebisa bino yango. Moto ya yambo, tiela biso nzembo ya révolution. Ikitunti kya nte. Yoka bakolo mabele, eh. Yoka bakolo mabele ndenge bayembaka. Matondo. Tukakunzundila tepumbamba lwangulema mulanza pangala Kongo imuna Kongo tukakumbwete. Bakolo mabele bazoyemba, eh? Kongo dieto dianelu. Bazoyemba, bakoko na bango babundaka mpo na Kongo. Ne Kongo nimi netsaku nepanzu ya nzinga yalamba kwa makuku matatu, makuku matatu malambe Kongo okukwalekela omakongo Kongo lyatusisila bakulu Kongo tadika baswe bansinga Kongo imuna Kongo kenzoka Kongo yake sala sala wayala wayala nsanda vatandu vatandu kamunziko tombola kosi tombola ngoya Kongo imuna Kongo Kongo imuna Kongo. Oh, Kongo imuna Kongo. Respect, respect. Kongo eza kaka kotikala Kongo ya. Bakulu babwela Kongo. Tina Kongo kulukuluka kulukuluka wiza dumuka mupita yai.